C'est un lieu reposant. C'est un lieu paradisiaque. C'est un lieu confortable. Alpha Flat, cadre idéal pour rendre votre séjour agréable à tout point de vue. Chambre standard et VIP à des prix défiant toute concurrence. Nous sommes situés au numéro 3 de l'avenue de la Montagne, non loin de la maison communale de Ngaliema. Pour vos réservations à partir de l'étranger ou sur place en RDC, contactez-nous au plus 33 62 89 33 889 plus 243 89 27 31 994. Alpha Flat, vous servir est notre devoir. Je suis désolé pour tout. Désolé, mes fans. Envie de m'isoler, regret. Neti mozole na suka mboka. Miguel Niema, solo la vérité. Solo la vérité avec Miguel Niema. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nombreux, j'ai dit, parce que c'est une chaîne de vérité. Miguel Niema est là pour nous divertir, pour nous donner de la joie, pour nous donner de la gaieté. Et surtout, son plus grand combat, c'est nous informer. Donc, Miguel Niema est là pour nous informer. Et la vraie information. Big up. Maman Denise Nyekerou, la Polga. Miguel Niema. Sur la vérité. Sur la vérité, mais kofinga nde bato te. Merci. Vérité. Arrêtez de vous faire du mal pour rien. Olinga yango. Balinga o makasi basala semblant. Miguel Niema. Sur la vérité. Sur la vérité, mais kofinga nde bato te. Merci. Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Tikicha, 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 cha. Cha, cha. Tala ekangi omoni ema yo mokonzi ya ba journaliste Emeka ya ya zonga boye zonga boye balala bango bayebi makambo oyo o loisir yaka na landi so mbwa onga combattant bakolia yo di nakombo ya bisa sante allez viens viens. Bonjour fidèles internautes et bonjour bana monde entier. Soyez le bienvenu sur Kin Connexion Paris, émission moko divisée par plusieurs chaînes. Le top Sarabino émission oyo nzunga ma famille moto na moto azo eteni na pour la promotion ya musique congolaise, pour la promotion ba congolais na diaspora na Europe surtout na France. Merci na Tracy Mbelenga Elengi ya Congo partenaire officiel. Merci na Congo Révolution Michel Kombe Aigle pour na partenaire. Merci na Congo Promo Raf Ngindu partenaire. Merci na Congo 10 Zidane Fikula partenaire. Et puis bana kini na mona ba appel lobby A plus 243 ya grand prêtre Ali Sala. Merci, merci aussi na Trésor na Kinshasa to ma bien na kin na kata kin bana kin. Merci pour ba, ba motivation ba to na biso na Kinshasa. Merci, merci beaucoup. L'autre la forêt to na kata Zamba bo mituna pourquoi mi gagner na Zamba, pourquoi na forêt bo découvrir ensemble et puis to ba pourquoi inviter na biso à décider to ya na kati ya forêt na kati ya Zamba. Merci na Evan Tumba na kati ya Anvex patron na kati ya Anvex nouveau marié mutaleki azati Evan Tumba vient na ngai. Merci pour tout comme soutien au sala pona biso. Merci na Jimmy Chimanga porte des chapelles mema biso Belgique donc biso Paris Jimmy Chimanga pire vieux. Merci aussi na assistance sérieux émission lelo Jimmy Chimanga. Merci mon vieux. Merci na vieux na ngai Guy Baye na colonisateur de la SAP motema mama Sylvie Baye na kati ya Italie azo sunga biso na musika ya Guy Baye na nzaba pambola ya Guy Baye na vie na biso nzaba. Et puis Louis Matona Salon Matona na kati ya Belgique. Merci, merci pour tout na Salon Matona Louis Matona na Bela na matongi na Salon Matona aoche biso porte PC mbote Louis Matona. Encore une fois de plus joyeux anniversaire ya Fisto Manissa grand garçon. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Et bandaki lobby ils ont continué. Joyeux anniversaire kulutu ya baleki ya Fiston Manissa, grand garçon, joyeux anniversaire. Merci à tout le biso, merci à bana monde entier. Tokota invité na biso, bo découvrir nga na bino toyemba ensemble après toyeba pourquoi même biso awa na kati ya forêt pour tosala émission. Restez connectés, Kin Connexion Paris toujours. Toza là pour le service na bino communauté congolaise. Yeah. Kulutu boni. Pepele, pepele. Pepele toujours, ya. En direct. En direct. Mokala. Tozali, hein, tozali oyebi kaka mputu te. Ba Covid, ba corona, babengaka nini ba quarantaine, ba makambo wana tout donc sanitaire. Oza na ngonga wana pardon. Nga montre. Parce que tona forêt ah montre eza te tokomona ba carte tokomonaka tokomonaka ba vert. Tobandi na heure nini na ndenge ya na ndenge ya système. 13h42. C'est bon, 13h42. C'est bon. Heure de Paris. Toza connecté. Bonne santé Kulutu une fois de plus. Non, pepele pepele kande na yebisaki yo donc à part ba Covid donc tolandaki kaka nde mokili ekende et puis na ba situation toza nango ndenge bandule voilà suite à Covid quoi bandule s'annuler banini donc à part ça na makambo ya mboka donc ndenge ezokende baseni banini à part ça susu kaka na balikundu ndenge emati quoi malgré corona mais likunya mpenza evimbi donc wana part wana rien à vous dire hein. Likunya likunya evimbi na ndeni na comprendre likunya evimbi na expliquer biso bien parce que bandeko batala biso mingi ba comprendre te likunya likundu biloko mwa bongo evimbi na ndenge ya Congo na ndenge ya Congo normalement ndenge corona eyaki il fallait peuple congolais akoma mwa motema malamu mpo tokufeli trop na corona de tomoni mpenza ke non ba grand prêtre mosusu mpenza bavive nde s'arrêter pas mais normalement oyo bato batikali ndenge nga nayebaki ndenge ville ekomaki déserte nga mpo na nga nayebaki ke tokokoma mpenza motema malamu. Ba congolais. Wana part na biso ti communauté ti tovivre monde ya ba communauté ti faut totala part na biso nano. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc ba congolais mpenza donc solidarité eza su te donc likunya nde mpenza ezwi place quoi. Désolé mais yango nde moto tovivre. Yango mpe na soulignaki c'est tout. Papa, mais pourquoi même biso na forêt soki na zamba banini po te tourner émission tosengaki yo émission bien sûr oyebisi opropose biso place ngai nayebeka ye mosusu toza na restaurant ye mosusu toza na terrasse mais oyebisi ngai place oyo napondaki tosala no émission eza awa. Pourquoi non décision ya kosala no émission na kati ya zamba na kati ya forêt après un an si je me trompe pas po tokutana lisusu mpona émission odécide na forêt? Ya solo oyebi eloko ya liboso nano olinga naloba, tolobaka fo oyeba place outi po oyeba place okende. Biso so olandi bien na ndenge ya vérité touta na forêt ya forêt équatoriale donc toa mpenza bato ya zamba donc siko zamba nalingaka yango mingi mpo na nini mpo banzete mpenza ezalaka ba être vivant. Nde omoni banzete boye donc so okoti awa omonake mopepe eza awa eza ya pollution te mopepe eza awa osentir ke mopepe mpenza oyo nzambe asalela ye mokili donc siko nayaka mingi awa awa place nazwaka bainspiration bakimia donc loin de tous les polémiques ozomona mpo banzete oyo ndenge omoni yango boye emona makambo ebele emona bato ya malamu emona bato ya méchant. Donc suffit kaka okɔta na bango na connexion balobaka okoyoka kaka na mopepe ya oyo avion so otie litoi bien oyoka mais awa soki eza place moko ya inspiration na nalingaki lokola tosala émission moko na yo ça fait longtemps tosala yango mpenza awa mpo milimo ezala kimia voilà. Oza na l'aise nde tokokende? Naza à l'aise, hein? Yo oza à l'aise te? Non, nga naza très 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 à l'aise. En plus, c'est la première fois na tourner émission na kati ya forêt. Naza très à l'aise, naosenti malili mopepe air mo mindele bazotambola mo mindele bazotambusa bambwa naza tranquille. Eloko mpe koremarquer na ndenge ya baforêt boye malgré touta zamba mais so otali bien ta mosusu bacongolais kaka biso 3 yo, Jimmy porte de la Chapelle, Jimmy Chimanga porte de la Chapelle na ngai bato toye siko biloko boyokutanga déjà nayaki na idéologie naosa entraînement ya pétanque po a pe place na ya osala loisir comprendre déjà je momonake bazeti baya trop te. Siko le fait bakotaka te na zamba bakende kozwa inspiration bazwaka inspiration ya makelele étouffé comment babenga bafacebook barando donc atali eloko wana toute la journée batiktok bémission ya bakini na ya lokuta na ya solo moto afandi kaka na palin pa bana bacri mama omoni motu étouffement likundu oyo tobenga likunya ezwi place parce que azwi temps te asala purge ya étouffement. Bato ba étouffe petit na ngai. Oyebi étouffe? Moni banyama zamba oyo batekaka na kini wana ya oyo banyama zamba. Eh, babenga yango étouffe. Bamizima baliaka yango te mpo bakata motu te, eza halal te. Donc nyama kufi na makila. Eza sikoyo bato bakongole bakokufa na baboule, étouffement. Ebota sikoyo jalousie. Faut kopurge bango. Faut purger. Papa Rolls, lelo ozwi temps molai mpona kopesa nsango, mpona koinforme bacongolais diaspora nde tokoloba na bacongolais na bana Kini bakoma kotala na Kinshasa à travers Facebook, non, otala ma Malgré baram. Malgré baram, mais bana Kini bazo Félicitations, bazotala félicitations. Bazotala biso mpe bien. Félicitations. Nde mpe toleka boye, toleka na plus 243, toleka bien. Bana Kini bazotala biso bien, topesi bango mbote, bakinois na ba villageois balanda biso net moi. Papa Rolls, ça fait ba temps ebele, ça fait bon moment oleka kaka na Facebook na Congo 10. Topesi mpe Zidane Fikola mbote. Retour nini ozozwa na Facebook? Opesi, opartageaka message, mpesi opartageaka indusa nde tolobaka soki obule te, nde na kobule na place na yo. Tout boule n'est pas boule, mais quand le monde est boule, il faut toujours bouler. Donc ndenge wana, mwana mobali, il faut bulaka nini okosala lobi, parce que soki ozobule te, vino ezala mwa genre. Mpe soki okenda kopartage intelligence mpe sagesse na yo na Facebook na bacongolais, rapport nini ozozwa to retour nini ozwaka ya bacongolais? Retour neti na ndenge nini? Ozotuna na quel plan? Soutien. Neti na soutien ndenge financier? Non, visibilité. Non, déjà Congo 10 nde, Congo 10 nde toza wana, toza déjà page moko, toza na 500 000 abonnés. Donc c'est déjà grâce à public wana. Donc nde toza na 500 000 abonnés na sur bapartageaka mpe biso. En tout cas napesi bango sous merci, public wana. Retour vraiment yango wana. Et puis ezali baremerciement des fois na baconseil oyo nabengo baconseil te, mpo ngai nalobaka ngai aza église te. Ngai mpena ezalaka natimbisaka na ngai mpa na ngai, ezalaka en comptant, en partageant. Donc bateya yo te, mais timbela yo moko te. Eza kutu te, nga kutu miteya te, mpo na oteya te déjà okomiteya ndeni. Nga mpa na ngai eza kaka timbela yo moko. Sikoyo soki tokende, toyebi baretour mpona ndenge bacongolais ekoma kaka ke sosala eloko moko boye, bakanisa yo, bapesa bambongo. En fait, au départ, nga kosala bémission nde nasala yango, je me prends en tant que grand frère, ozo comprendre? Pour nga mpena nde na bosi naleki nanga 50 ans, donc je pars vers la fin. Donc naza age moko presque age ya baprésident. Talaka nde nalati, ozomona te na temps normal nga nakolata bote. Nolati bien. Te, mais ce bien sikoyo ya age te. Boyo ndenge oza bopeti nango, bamonaka basmoking boye. Kasi basapato ya baprésidente, zwa mokotoko, talanga na lokolo, talanga na lokolo, komona ke mokoto ya baprésident. Ezopese combien de kilo? Peti na nga oyo ndenge eza boye, eza munduki déjà. Poso nazwi yo kaka boba, nabeti oyo na tibia boye, petit, oyoki mpenza bra, oyoka mpenza mokuwa. Donc nde omona rais alata bamikota vimba wana, ayebi ye nanga ntango tokosololaka oyo sapato ya baprésident. Na ndenge ya prise, tokokota mpe sans arme, mais na arme, mpo oso nabendi oyo, napesi yo mutu, peti na ngai epanzani minu tu, otangi yango na se, ye ayebi. Na ngai naloba ke na age oyo oza nango, so olati sapato ya baprésident, ezala mwa problème. Puis baveste ya boye, talaka bacroisé ya boye, ya bacachemire, ya barouge bordeaux, bato bamasano baloba okuli, ozokende mariage. Mais na age oyo naza nango, comme eza age ya baresponsable, age ya baprésident, yango ozomona. Bonjour. Donc c'était pour dire que toza na devoir. Nazala président, nazala président te, j'ai un devoir devant bajeunesse oyo ezoya na nsima, po so nga na explike bango te schéma, donc moto akoexplike bango aza te, mpo bamisu bazwi bango lokola batie bango na bware moko boye. Yo momoni mondele atambusa mbwa, atala mbwa monene. Yo moni mbwa, mbwa kuta edike, tala mboka na ovanda tamoni na kati. Yo moni mbwa, so mbwa wana na kini me alandi biso. Donc pour te dire que eza na bato kutu baa na age na nga, me badressaka mbwa kaka mpo alanda motu. Mais ce que ndenge na explike ke mbwa akozala mpe beauté ya jardin jusqu'à mpo na nature, mpo ntango mbwa aleki na banzete na biso eyokani. Les chiens est le meilleur ami d'un homme, mais soki na Congo omona baosala chien meilleur ennemi de l'homme. Attention, chien méchant. Yo so mona na poto ozoleka, bakomi na porte mo: "Attention, chien méchant." Nani akoexpliquer bapecho wana pendant que bato bakomi batension chien méchant, babomi peuple na nzala, baa na mbongo ya kolesa peuple wana te, mais bakomi quand même attention chien méchant. Fongo nani expliquer bango te? Bavivaka na mbongo boye te. Awa omoni, okutani nga na osala loisir, yebisa nga ndenge toza na poto awa, ozomona to nde toza na mikili, ozomona bato ya mikili bazosala loisir moko, akebeta pétanque. Otambolaka na bango te. Te, ata na ndenge video kaka, omona kaka amela masanga, atumba ntaba, tomona yango te. Na namona te activité sportive mo ata. Donc siko biso nde siko fo tolakisa yango, comprendre. Vision oyo bandeko baotala biso baselect, pour moi bafanatique no ebele baza connecté mpo toyambi yo. Natala balive no, obetaka ba 400, ba 500, koma mpe ba 600, ça dépend basujet. En fait, but no ezalaka nini ntango osalaka balive? Parce que osalaka balive chaque jour, but ezalaka ochange nini, obakisa nini na jeunesse? Bon, ndenge olobi deja, neti bafan, bon, bafan nazozela ndenge tobimisa Mbonda Rock, ezo sorti wana nde mpenza nakokóma na bafan. Mais bato tosalaka na oyo, nasala na baémission oyo, na partageaka boule, baka bapartenaire, parce que fan atikaka mutu ne te. Mais oremarquer que na bapartenaire nga nabonzaka baboule, donc natetaka baboule. Lelo ekozala boule mo nateti partenaire wana, lobi azalaki d'accord na nga, mais na bord mosusu nateti mo aza ne su d'accord te. Donc nakobenga jamais fan, ce sont des partenaires oyo tokabulaka boule. Mais but nango nde omona chaque jour, parce que il y a toujours des sujets d'actualité chaque jour na Congo, et dans na kati ya basujet wana, il y a toujours une manipulation. Neti nga sikoyo naa na idéologie moko, nazobunda contre baezau. Ezau, c'est-à-dire? Omoni neti yo ndenge osala émission, nayoka na émission moke moke, Abedachou, patron bogos. Te, biso obwaka Evan Tumba na Bon. Vex na Jimmy Chimanga, porte de chapelle. Bon, napesika exemple nde nayokaka nde bato bato sikoyo. Neti Abedachou, ye mo ayebi kaka ne bogar te, mayebi kaka millionnaire. Omona bajanga baflatterie wana mpo kaka apesa mbongo. Donc Abedachou, seno ya bogar te? Bongo ye mo ayebi te. Bongo ndenge eza wana, soki neti basala concours ya babogar, moto alibandi akota na concours te. Petit, yo toye na, ah, fo solola nde po to ezalaka te. Nde biloko nazo expliquer, oke naa na lutte contre bezau, omoni naa na lutte contre bato bazoforme bezau. Neti nakopesa neti ligne ya Sankara de Kunta, école de Sankarai efavorise mpe bezau, parce que fo ozala makasi oleka Sankara mpo senga koleka Sankara. Na suka epete, epete les plombs, ça s'est cassé la gueule. Nde na ndeni? Bo finalité, omoni yango ndenge esukeli te, baaudio, bavoice, parce qu'il y a jamais de domestiques riches. Est-ce que tu comprends le délire? Soit tu es riche, mais il y a jamais de domestiques riches. Nayebi te soki ozo comprendre. Donc omoni ke je wana esangani na bamate ya bapasteur na babiloko nyonso, donc ekomi na bacombattant. Donc osentir ke moto asala combat mazaka ezau, alingi bapesa ye, alingi aflatter na baforme moko boye. Bakuti kokanga bandula bani banini, siko bazela nini? Sokoko apesa bango mbongo. Donc sokoko tosisi mosala, bafuti bino wana mosala. Toujours, toujours flatterie, flatterie na bato balinga baya koremplacer mboka, baovivre kaka na flatterie. D'où nga fo chaque jour fo nasala bémission. C'est ça. Mais Papa Rose, totali différence moko na réseaux sociaux et surtout na Facebook, na bandeko africain oyo mpe basalaka mosala moko na oyo balive na bafacebook mpona komotiver peuple na bango to mboka na bango to Afrique to koloba, parce que lelo oyo mpo odéveloppa boule omo obeta mingi français. Namona ye baplan mikolo français, malgré bafrançais yango mpe bakongo balingi kaka koreproche français. Nayebi te français malamu yango ezalaka wapi. Soki olobi kaka bazoreproche, ozolobi français mabe, loba na lingala. Mosusu bakoma lobaka na français. Donc congolais eza mwa mpasi to comprendre choix ya bacongolais. Problème avec les Congolais, parce que moi je suis dans un style français autotune, tu vois, français autotune. Donc c'est-à-dire, c'est un français aujourd'hui avec ton téléphone, si tu écris, tu fais des fautes d'orthographe, le téléphone corrige. Corrige, ouais, bien sûr. Qui corrige? Est-ce que c'est toi? C'est l'autotune. Tu vois? Et le téléphone, il comprend. C'est pareil avec moi quand je parle avec mon français autotune, que eux, ils comprennent pas. Sauf que les arbres là, tu vois tous les arbres qui nous entourent là, Bah, bah comprendre. François Totine. Mais hey, et s'ils parlent, et ils vont dire 90. Les, Français, les arbres français ne comprennent pas 90. Et ils vont dire 70. Les arbres français ne comprennent pas, hein, 70. Sauf que dans l'air français, il n'y a pas d'autotine. Il n'y a pas d'autotine. Moi, je suis dans l'autotine. C'est un style aussi. Tu vois quoi? Eh, c'est ça. C'est ça, c'est ça l'échange culturel. Mais nayebi kosala différence moko. Natalaki lobi mpo nayebaki na yambo lelo, automatiquement femi nalanda mpe mo bacollègue bosalaka même boulot. Nazwaki ntango otala Makoso, général Makoso na sur oyebi ye. Makoso. Ouais. Oui, je le connais. Namoni na live ne akomi na asali 34 na otiela bato capture wana likolo. Na live ne asali 30 34 000 personnes na live. En direct. Vraiment bravo. Ebimela nga mpe. Namonaki namonaki yango na 34 000. Mais nasutaki ye mbamo. Osutaki po wana bapro? Te, parce que nayebiki makambo oloba déjà, nayebi yango. Oyiba makambo oloba ndeni ya na live bosolaki ava live? Mais baza bato osi tobunda na spirituel. Tala mo nde toyali awa, nde tosaka na masolo ya batv, nde omonaka balive eza na bato oyo baye mpo babungisa, parce que toyaka na deux chemin, ozo comprendre? Parce que eza bamasolo ya bacavalier solitaire. Toyaka na deux chemin, donc chacun portera sa propre charge. Donc cavalier motu to aza ye moko responsable ya makambo. Mais na deux chemin wana toza nango, eya na chemin na biso bapa paroles, eya mpe na chemin ya ba Makoso, bafrapper, bande des escrocs, bato bazo influencer jeunesse ya lelo oyo baomema jeunesse na omoni. Makoso aye neti alobi ke o nazopesa Mark Zuberg merci mpo angindisi biso. Ole Makoso alobake, est ce que Makoso ntango ando asolola na balife na ye ke bato bakóma bamillionnaire, asa asololaki bokóma bato bosalaka balife mpo bokóma bamillionnaire? Ayebisa bango: boya nasalela bino baprière oyo nauti nango na Israel. Bon, lelo ndenge na obima ke abimisi bapaka bambo, omoni 31 000 personnes wana, asala yango nanu te. Ba 33 wana lokola alakisaki bato bambongo, jeunesse lokola ezokanisa. Omoni, nga na osala lutte contre bezao, bamakoso bazoforme bezao. Sikoyo nde bamoni bambongo 31 000 personnes wana, so totie na bato ya poto, Côte d'Ivoire baa na fibre optique, même na moto apusa Côte d'Ivoire azala na wifi. Yo soka na Côte d'Ivoire basala marche haram, basalaka marche haram te. Donc public eyelande comme public africain eza pauvre, pauvre, et puis baza na recherche ya biloko ya mokili oyo. Azoexpliquer bango ndenge nini fo bonginda. Eza logique bazala ebele nde bazalaki wana mpo bazozela banginda. Or nga sikoyo nazoexpliquer bango comment trouver les poissons eno baya kopio mbisi. Est-ce ozo comprendre nde omonaki bato ebele wana? Me ngai ekokamwisanga te jour Congo ekóma na wifi, fibre optique, papa oso azobeta direct ata bato ya poto te. Congo kaka 100 millions de personnes. Sikoyo yebisanga na oza na life ya combien de personnes? Makoso ozwa ba 60 000, ba 100 000 personnes en live. Po toi, toi 100, toi 100 000, hein? 100 000 ou bien 100 millions. Ah bon. Oya. Oh, donc eloko esalaka yo osalaka ba live na bato moke eza kaka Congo connexion evandi bien te. Mais déjà différence na Makoso, Makoso na ba 30, yo koma na ba moi 2000 fois, eza moi sujet mo très important. Nakoma 2000 te, mais ce que sujet oyo nga nabetaka eza basujet te ke oyekaka bofulu bofandi oyo bandi oyoka, mpo basujet na ngai ya baarme, ya bacode. Sikoyo yoka, si motu to aza na motu akomema code, parce que nga so nabeti code, faut ça non, c'est pompage. Motu no fait ça et ça pompage pour comprendre code nabeti. Or pas Makoso, il y a rien. Makoso azocrier, azoganga au nom de Jésus. Ah, biso tu toyebi ke oyo soki ekomi ya au nom de Jésus, bazoganga boye ba n'importe quoi na kati, seke basi batie mwamba. Oh, peut na moyi mosusu akendaka mpe ajo moko kaka batumba ye, mais mwamba na mwamba nano azwa bio te. Mais sikoyo ayebisa ngai, sikoyo yo tikala na bio, akolanda bio te, akolanda mwamba. Merci, merci Papa Rolls. Merci pour la précision. Merci le bandeko tout na biso Cyril Kinda na Kinshasa, Fumu Kimbangu, Fumu Kimbangu ya bilamba. Banda kei 6 mois yango oyo, akosala 6 mois. Mais esika na changer te, mingi na bandela te plutôt. Cyril Kinda ba séjour malamu na Kinshasa. Ayesinga osala 6 mois na Kin ma bandela elamba te. Deux fois Donc te. eza blague te, ozala bien mokolo to Cyril Ocomprendre, mais Kinda. eloko na ngai kaka osouligne, oyeba, rien à voir avec bamakoso. Non, na ndenge idéologie, omoni neti ngako nga moto nakutana na Satan likolo ya ngomba. Po pena biso toya bato pena kaka Dieu en homme. Tokutana pena na Satan le diable a présenter biloko to mokili abi papa os ndenge nini fuka eh, balola libanga ekoma lipa po Satan ayebi. Nakobungula pe biloko wana ekomi pe ba 100 millions. Mo ndenge yo olobi azalaki na 30 30 000. Nga pe oya pe lobi nabunguli mai libanga na lipa omoni pena ke 100 000. Ozo comprendre? Omoni ndenge alobaka o bambongo. Eh, nga pe nakutana na Satan speaking. Omoni tour Eiffel na kopesa yango, le monde est à toi. Nebise keba osakana na Nzambe te. Po nga donc Dieu en homme. Ndenge ka Nzambe alobaki ke je vais créer l'homme à mon image. Biso siko ba image ya Nzambe. Omoni te na beti le rouge. O makila ma Yesu te petit na ngai. Pa paroles. Yeah. Match yango combien combien? Match yango combien combien? Au troisième troisième match. Oba makambo ya Nzambe pour comprendre po na biso siko ke pa nini biso na makoso to alini mo te puis makoso pa na nga azali eloko ya mokie. O comprendre? Parce que lisolo tobeta na Satan likolo ya ngomba, Satan comprenant que nayebisa ke epesa yango ba makoso. Parce que eza bato ebele, c'est obligatoire faut balanda ba makoso. Parce que baza na posa, baza na nzala. Bazokanisa ke jour nakozwa bmv monene nde nakozwa ba petit momi tout. Nalobi ya na coupe na balingi yo te bongo na bmv nde bakolingo. Bolingo basomba yango na mbongo te. Ezala naturel. O comprendre déjà ngo? O comprendre. Ouais. Match yango combien combien to raté dendu le landani pa parole sport na zoi temps ya ozwa te. Ya le roi de la forêt Werrason. Tozwi to raté ndula ferré, to raté dernier concert to raté ya ya wana to solo masolo Paris. Kasi wazeko apesaki na ndule na nini? Na Lyon. Ouais. Esa anilaki ti. Kasi nayebi yo Europe ti. Tozopola combien? Mais toi na 4-0. Ba gagné biso 4-0. Oui, 4-0 na match retour. Pour match aller to gagner 1-0. Na Fally. Wana Fally alaki to gagner 1-0. Mais sauf topola 4-0 mais eza ba match moko ya folofe. Na folofe nde. Ba joueur ba eta. Ah. Oh, bino bokoti bino mona terrain. Ekomi match ya makolo ngulu. Terrain mefe, terrain bondo. Ozomona? Terrain Saint-Hilaire. Wana beti nanga ekomi match moko sans adversaire. Ah. Ya kwa Yuri Kalenga matina podium adversaire azate kobeta nani? Ya kwa Chura Mboma zanga adversaire. Abundana nani? Donc tikali kaka pomba yo moko na Teddy Mola. Chura Mboma. Tokotala po ngai nde nayebi na ndenge Paris aza na adversaire te. Donc abeta bato to Paris. Te nabi te ka abeta po beta moto faut na adversaire. Mais ya zanga adversaire c'est moto Mais te lingo loba eza français. Omoni yango moni pe balobaki ke oh non, Papa Rose ne parle pas bien français. Là je parle Chura Mboma n'a pas d'adversaire. Nabi te que Chura Mboma va taper tout le monde. Français c'est compliqué hein. Ah, mais expliquez biso sikoyo yo traité Tshoura Mboma Fujibu ou bien yo traité Kesila. C'est là où je t'explique encore que le français est très compliqué. J'ai bien dit Tshoura Mboma n'a pas d'adversaire. Donc ala moto abeta été. Non, adversaire parce que c'est un sportif, tu dois avoir un adversaire, tu dois avoir un promoteur de combat. Moi je parle en autotine en Europe. Et quand je dis Tshoura Mboma n'a pas d'adversaire, ça n'a rien à voir avec Obango bazo kanisa ki arbeta bato tout, j'ai pas dit ça. En français c'est ça loba Tshoura Mboma obeta bato nyonso, na loba Tshoura Mboma va taper tout le monde. Ça c'est en français. Mais quand je dis Tshoura Mboma n'a pas d'adversaire, c'est-à-dire il a pas d'adversaire à qui on peut l'opposer quoi. Oba obunda naye bacha coupe, après tout ana gagné ba pesa nani coupe. Un adversaire te. Bon Yuri. Bon mais nayebi te soki azalaka adversaire ya Tshoura Mboma. Non, namona te place baorganize combat ke Yuri Tshoura. Jour yango na oyeba adversaire ya Tshoura te. Non, nayebi ye te. Match yango nde tokende boye sikoyo toloba ndeni pa parole c'est un cas. Fally c'est que pena mystique moi genre hein. Parce que eza eza blague te hein. Fally atiaki devoir en plus Fally aloba liloba moko ba tout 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 babeta na nsima faut babenga ye bazwa code. Non, linga na souligner eloko oyo. Omoni ba dimension oyo biso ba papa oyo tobeta na code eza te ba code moko neti ezala neti elemba. O comprendre? Soki neti code yango yango wana mpo nayoka te place Fally aloba yango, mais soki code yango eza yango wana ke nsima na nga bato fundu wana code wana seke eza code moko elemba na ndeni. Parce que avant Fally abeta, il faisait 10 ans abetaki te. Il y a eu des concerts qui est annulé comme il y a ba Cigale et biso toza parmi bato oyo to décidaki ke na moment mo to soutenaki combat. Ozo comprendre? Pour combat eyaki ezalaki ba atrocité ezaleka na Congo, personne pouvait supporter ça. La preuve tomoni ba John Numbi bakimi, tokomoyoka ba Chebeya baboma bango na ba $50, nde toko comprendre siko nde ba Armand Tungulu bakufa. Donc c'était normal tokota na combat, totika nanu Feti wana oyo toza oyo soit disant bango babengaka feti, totika yango nao de côté, tokoti na combat. Le tokoti na combat, tomoni ke kelelon tobetaki eyokanaki. Ntango eyokani, tolongwe sikoyo na mama, tokomi sikoyo koplaider pour bato bazalaki puni injustement, c'est-à-dire les musiciens bazalaki puni injustement. Tobundi liti wana, toconvaincre moko moko, parce que ezalaki facile te koconvaincre bato moko moko moko. Fally aussi va se retrouver que il faut sikoyo abeta Bercy. Totie poids, bato to batie poids, abeti Bercy dans le but, quel but? Neti biso bato osoutenir Fally dans le but, bamisusu baya kobeta. C'est pas dans le but Fally abeta Bercy. Tu, non, il y a pas de code. Tu verras pas un jour Fally akolakisa yo ke bato nyonso batiela ye nga poids, je les avais payés, oyo bafacture yango oyo, nafuta Jibele Coran, nafuta Barabas Kava, nafuta Papa Rose mpo asala promotion. Non, au nom de la musique, totie poids, abeti. Ça, c'est une bonne chose. Alors c'est la même chose mpona baoyo bafale baya. Mais lokola il y a toujours oyo na obenga baezau, des gens qui sont flatteurs autour des musiciens, bango, au lieu de prendre un, de prôner sur un bon discours, donc ça va, discours il y a bien, ils vont nous ramener dans des discours du genre ya yo Mige Nyema, po yo pozaka yo banda obenga pecha mvwandu te ya mvwama, pecha mvwandu. Mvwandu. Mvwandu ndenge obengela yango susu ako linu nona mpe longwana okotiesa ya or obi okotikaka mpo esaka vwandu. Donc opesaka bato kanda. Concert ebeti, yo ozoya vwandu vwandu, bosangani na bakeni piana, obandi ocréer idéologie moko sans kobuleke. Bozopesa sikoyo bafaveur na camp ya bayuma. Bato tu baboyaka ndule baa bayuma. Oh, petit na nabia yoka sikoyo na expliquer yo. Bokechu na Petit Fally aza na Kini, okopesanga différence? Bon, nayebi ke yo bapozako mpe baquestion. Yo poza journaliste. Différence, différence, oui. Ndeka toza, ndeka toza na village na kati ya fora, nga dana na katikati. Différence ta nini entre Bokechu na Petit Fally, na ndenge na cadre nini? Pesaka explication napetinoka question simple te. Bandeko bootala ngai partout dans le monde, boolanda ngai, bopesa ngai différence ya Bokechu na Petit Fally. Eza question te. Yango nga alingaka code so ebimi cerveau mutu fesa pompage cerveau fesa siko pompage. Yoka siko question: différence ya Bokechu na Petit Fally. Différence eza, Bokechu aza ancien, aza papa. Bokechu mpe aza villageois lokwa ye, aza mpe Congolais lokwa Petit Fally. Bokechu asala lutte comme combattant, atika musique. Petit Fally asala musique. Sikoyo yoka sikoyo, nga na oyebi soki différence eza te. Omoni nga d'abord nazomona eloko ya journaliste au milieu du village, eza, c'est une escroquerie. Journaliste azala au milieu du village te. Même bachaîne ya télé oyo ezala na poto awa, okomona TF1 ba tendance socialiste, oyo la D tendance droite. Yoka nanu naloba ndenge na kopesa différence te, eza te. Okotraite jamais bacombattant bayuma na TV, papa. Mais yango nazoexplique, yoka. Baza mpe ebele. Bazali wana, bayebi, bayebi eloko na oloba. Yoka, so tozwi Petit Fally, auta Mbandaka, condition de vie na Kine galère. So tozwi Bokecu, ntango auta Mbandaka, la même chose. Petit Fally afodaki bato, Bokecu mpe afodaki bato. Vie ya Bokecu na Kisasa ezalaki ya galère, ateka na babar, aservira na barestaurant, abeti mbunda kaka boye kaka boye. Mpona époque na ye nde Facebook ezalaki te, Instagram ezalaki te. So lelo, soki ezalaki na lelo ya baInstagram, ya ba iPhone 13 ndenge oza nango wana, nde tomona Bokecu mpe na ba TikTok. Motu moko auta mboka binaka, mais na miziki ne wana kaka ya manzanza wana aza kobeta. Pele mongo azwi ye, amemi ye na poto. Na miziki na manzanza wana akenda kobeta tipa baprésident Mobutu. Na miziki na manzanza bakomisa ye Bokecu premier. Ocomprendre? Siko Petit Fally mpe ka ndenge azoya boye, concert moko mpe ekozala bobu ka ndenge ayaki kaka lokola Bokecu ti ye mpe akokokóma mpe na poto, eza mpe fierté mpo na Mbandaka. Mais siko tala mutu oyo po vie ya Petit Fally ndenge aza wana, nandimi te Bokecu loyo amonaki abulata saki ya loso. Nauti oyoka Petit Fally, nzoka pa mama na ye abota ye kuta aza infirme. Donc petit wana ya na ye auti mboka, ye akomi espoir ya famille. Mais siko ntango yo Bokecu zonga siko nsima oyo baofere ayembaka, tala nsima, zonga moto, ozomimona te ke vie ya petit wana eza miroir na ye. Est-ce que ça bengi petit na tambala mo petit na ngai? Nga pe na utaka mbandaka lokola yo. Na beta mbonda ti na ndako ya président. Kolanda nzela oyo te. To ye azokale bato. Tala, omoni Boketshu 1 déjà. Bato tout oyo bacombattant tout baza na Boketshu na moto, soki baza moto akota concert ya Boketshu na Kinshasa, ayelanga photo. Déjà omona aza te. Boketshu na age oyo akomi nango, asusu na corps ya podium te. Déjà bato asala na bango miziki nzela moko, bajibe na bawera baza na baorchestre na bango ti lelo. Ozo comprendre? Et puis ye ntango ayaka mboka oyo, ayaka lokola combattant te, abimisaka nde disque na ye mpo aappuyer ngunda neti akimi bangi baboma ye. Disque échoué, abimisaka disque te. Ntango disque échoué, comme il fallait appuyer ngunda, atikali wana akomisi yango cope. Mais est ce que Boketshu akotya mpena lelo libaya ke neti toloba ta elese bato mpe baye? Non, siko tobengo nani? So na biyuma elingi oloba likunya ene moto araté. Et puis so totali ba age ya bato wana oyo presque baa bakombata na bi na 60 ans, olingi okende concert, tokokɔta concert, yo oza na 60 ans, oh, olingi okende concert, omona teke ya normal te. O mpona bana na biso, mais yo oza liboma. Yo na age na yo, yebisanga tata nini andima mwana nake concert ndenge totoki na Congo na époque wana kala ba 74. Ngai nazalaki so nake match ya Imana Vita, ntango nakozonga nayebi ke bakobetanga pofu nabima 10 heures, bakoluka ngai na damage ya midi, bamoni nga te. Bakanisi okobima na 13 heures, bamoni nga te. Bazeli yo na 14 heures, bamoni yo te. Obima na ndako na 21 mpo transport eza te, fo bozonga makolo, bakobeta. Petit na ezala te, etikala kozala te tata moko andima mwana ke concert. Mais yo ozoloba o te bana biso ezalaka kaka bongo. Éduquer mwana bien, mais soki okomokoselaka o musicien Koffi Olomide, nandimi te Koffi Olomide akoya kovioler mpa na yo. Nandimi te Fally akoya kovioler mpa na yo. Ye Boketshu ntango azali musicien, aviola combien mpo ayebisa biso danger? Donc c'est wana oyuma. So ndenge eza boye, yo tuni ngai, alobi ke makoso 31 000 personnes na ngai nasalaka na se. Peut-être na grand idéologie ya question na yo, nakobima mpe bulu façon na ye. Nalobi oyo te, makoso aza na bakisi. Non, makoso baza na wifi, baza na fibre optique mpa na mbongo na bango. Nalumbila aza na telefone, atalaka makoso bongo. Peut nanga baa combien na Côte d'Ivoire? Combien déjà bakotale na bacongolais? Bayuma babanda esi bakanisaka motu moko akopesa mbongo. Peut na ngume, mbongo basanzaka na ngume yalaka nango te. Papa Rolls. Ah oui. Ozo reprocher Koffi Olomide nini pour la annulation concert na ye? Parce que eza le seul concert oyo baannulé yango trop tôt en fait, naloba. Pas même un mois. Déjà concert eza annulé, donc pff, baannulé concert ya Koffi Olomide na ba 30 quelques jours déjà baannulé concert. Bato bakomi tuna par rapport eza mosusu mpona dossier eza nango ya le 25 to eza mpona bacombattants to eza mpona Covid. Bon, à part ça, opesa point de vue na yo, mais nalingi reproche nyonso na Koffi Olomide stratégiquement, est ce que asalaki stratégie bien? Mosusu batraité brutal, akendaki na makambo yango trop brutal, alobaki na batv ndenge alekaki, azalaki vraiment trop trop brutal na baréponse te en fait. Nayebi te, nayebi te. Ntango ozotuna nga déjà keno reproche nini osala na Mopao, déjà c'est eza mutu déjà baannulé concert na ye. Non, bien sûr, il faut napesa sous reproche. Mais toi, comprendre pourquoi, selon yo. Peut-être tunanga bacause oyo esali ke concert baannulé, mais na koya koreproche na ndenge nini? Ye atiaki libaya na ye. Eza mosala na ye d'abord. Un Koffi kotia libaya na yo Arena, est ce que toko reproche? Non, parce que eya mosala na ye, fo atia libaya koaffronter sala monene. Non, côté média en fait. Non, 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 côté média, ndenge banda osala baémission, reproche nini oyo omonaki? Parce que nayambaki oyo te après. Bon, en tout cas nayebi solo moko, ngai kutu avant concert ebeta, nayebi te so micro ezokende bien. Avant concert ebeta, tosolola solola na yo banda na concert awera, eza kaka ya Koffi te. Nayebisaki yo ntango nautaki Londres, nabi ah, Mige Nyama, namoni vraiment obose apeti nanga bulo ekoli. Tosolola ebulo ti obose fort mpo na maison mère, ozomona obose fort. Mais nga sikoyo etanke mbiaka na makambo ya ndule, mpo biso tovivre bandule, bandule sola miziki toyebi yango. Ndule déjà oyo na biso baganye na folofe mpo na nini? Ndule déjà mpo obeta yango na Paris mpo esimba, il faut yana na bamisie bauti Afrique, osanti mpena misie asola bimpuka, osanti lobeso coupe atiene ceinture. Mozomona neti akangi singa ya saki. Eh, ntango ando bwaka cri na aéroport, ozo sentir que baye na kisi. Eh, donc nde ndule yango wana. Nde tomonaki Héritier ayaki mpe na bamusicien, nayebi te poko na soki ozalaki déjà. Non, non, ayaki na Angola. Wana wana na Angola. Donc ozomona moto asuka ayaki na bamusicien, oyo ndule erataki Héritier, bandule mosusu erata mpe bamusicien baya, wana bandule erate. Mais sikoyo na Fally ndenge ayaki, omoni affrontement, omoni affrontement. Tokani solo sikoyo na ndenge makambo ya Covid ekotaki, mpo nasalaki voyage moko ya Londres awa, ya pas longtemps nakendaki Londres. Ntango namoni ba annonce surtout ya baconcert, nasi soki oza franc olobaki, nayebisaki concert moko te ebeta. Oyebi bien ke nazoloba yango te par rapport ya motema mabe ou bien ya contre banani, par rapport ya situation, ozo comprendre. Pour moi, na démarche oyo nasalaki, le volume ya badossier oyo efallait na remplir, namonaki ndenge nini te ekozala facile na moto azouta na zone rouge na Congo ya kobeta ndule. Eloko nayebisaki yo yango wana. Donc et puis osenga vie Situation ezalaki par rapport à bacombattant to par rapport ya Covid? Là là, nazwi sono d'abord première situation, kasi il fallait tobeta no émission na Zénith. Nayebisaki yo nini? Nabi Wera ya na bamusicien, so akomi na bamusicien, tobeta émission ezango po te. Lokola ngai na conviction na nga ke suite à sanitaire, nayebisaki yo clair, nabi concert moko ebeta te. Na magicien te, mais nazotala makambo ndenge ezali wana ngai. Mais maintenant bango bato baswana na baproducteur, bango mpe bana baassurance na bango ya masolo oyo bazosolola par rapport na baproducteur, bazalaki na occasion ntango mosusu elingi esimba, mais na minute oyo esimbi te. Tosala nini? Tondimi ka défaite te, ozo comprendre? Na minute oyo eza kaka ke défaite, ya rien à reprocher à Kofi. Kosolola na bacombattant eza na façon mosusu asolola na bacombattant te. Combattant déjà eza lokola combattant, il se multiplie en mode pyramide. Donc plus jour ezoleka, bazo se multiplier. Oswana oyo bao baye, oswana baoyo bao baye, eza na jour mama na esila yango moko. C'est ça. Hein? C'est ça. Nini yango? Makambo yango esila ndenge nini so bosoli te? Oh, mais eza jour mosusu bacombattant baoya bo babeti mo likofi lisu vimbi, esilelaka bongo te. To moko mosusu bamise mpe baoya babeti mise boeza nini peut-être. Omoni dialogue baloba inde ya bamise, songo osangisa bango, esimba te. Nazomona na nga te Kofi, JB, Wera, bamanda chante, bafere bayo banda polémique, namona na nga te. Et puis naomona na nga te kota bacombattant. Bokeco akoma deya président, parce que yebisa nga, Bokeco azwa décision, akomona baprésident eli bakobima ya komba. Osoki ozo comprendre, Sokoko akotikala nani, akozwa combien na mbongo, atiaki combien. Donc eloko moko eza nango te. Donc awa eloko ezali awa, France nde mokutu akokata jour akomonaka makambo na ye to ekomi bien. Et puis concert ya Kofi, na opesa Kofi faute ne. Zemmour aosala le 27, oyebi Zemmour? Oyebi ye Zemmour? Oyebi ye? Ah, yo ondimaka baza nani? Omona oyo musicien, bino ozalaka boye, ozondima. Oyebi Zemmour te? Me loba te. Ah, petit, okomokima baquestion. Bon, Zemmour aosala conférence kaka liboso ya U Arena jour yango. Donc seke ezalaki na biti nini? Bapiéger Kofi. Donc nga na reproche opesa Kofi te, concert banile te. Yo mpe loko oyebi Zemmour te, bango mpe oyo eza code boko basala mitu na bango pompage, bakeluka Zemmour aza nani. Siko Zemmour alingi asala conférence na ye kaka liboso ya U Arena le 27 novembre. So bolingi bokende kuna, bokende kuta Zemmour. Bango mpe bayebi, bakende bina jour yango libanda ya yani, bakende kutana na Zemmour kuna. Papa Ross, chuter vers la fin émission na biso. Joyeux anniversaire encore une fois de plus à Fiston Manissa, grand garçon. Venanga Massina, Massina ne tombera jamais. Mais Fiston Manissa, joyeux anniversaire. Mais bato baomi tuna, est-ce qu'il fallait azongisa concert na poto ou bien azongisa te? Te, oyo eza bapolémique ezanga mituna makolo. Fally joue bien sa musique. Aigle, félicitations, toresiraki ku wana, mais cette fois-ci esimbi te suite à basanitaire. Et puis bon, voilà, mission oyo akozwa vraiment une bonne organisation, production eye, on sera là pour les soutenir. Il faut Congolais ayeba ke nous sommes menacés de partout. Si aujourd'hui oparle nga mutu lokola Makoso, hein, tu me parles de Makoso. On dirait Makoso est sûr, hein? Non. Ozongi lango trois fois. Non, yosonga ndeni? C'est la question. Te, sunga te, nazonga nalakisa yo menace. Makoso, c'est pas parce que ntango yo oyelanga Makoso, ozwa neti na idée nini? Neti Makoso neti akosonga pete na tala na nde nalati te, selon yo. Moto ya boye mpenza akobanga makoso. Ah, nafunga no babo. No, ya wana ozwa ngai po petit akokamwa petit. Makoso ya yebi makambo. Te toke nano. Te kasi oyo oyoka 8e cote yango oyo. Ye makoso ayebi 8e cote. Ye. Po yo, yo niveau ke nango petit. Yo, zwanga na koto, zwanga koto, zwanga bien vraiment. Zwanga bien. Est-ce que ndenge Côte d'Ivoire mobimba baza wana ye na, na ye makoso. Moto ya boye mpenza akobanga ye. Eza bongo te. Na 8e cote. Nalakisi sikoyo ke ba 8e cote ye makoso ayebi makambo ke 8e cote. Avec mokoto ba président na lokolo. Zwa ye na lokolo mona. Eskuta sikoyo niveau ya Cachemire. Makoso ayebi makambo te. Makoso so alati bomese ebandi. Église pene bandi ba mabonza tout et tout. Donc naza na problème na nayenga nalakisa musique na biso eza menacée. Musique na biso eza menacée à partir ba de Bordeaux nde ba déborder na ba parole, ba producteur lokola ba Asalfo oyo kutu abima na musique ya ba congolais solo oyo ebimisa premier gao eza ya ba congolais, mais azo oser le mosusu kotitiller vie na biso neti mopao. Mais il y a des Congolais qui ne comprennent pas les jeux. Arafat kaka DJ Arafat oyo ba forma mutu aforma DJ Arafat vient na biso Seliko. Je salue Tigana Zureta, Bruxelles appelle Paris, vient na biso Seliko Zaïrois aforma master ya mère Arafat. Aforma Arafat na musique, lelo bakomoya neti oyo Arafat lemso aleki Fally. Donc toutes ces petites dominations là, plus kosangisa na ba combattants, po so otali leader ya ba combattants aza musicien fini. Donc tu comprendras pe comment na bango eza contre ba musiciens. Est-ce que tu comprends? Oui, c'est le premier épisode avec Papa Rolls. Ça fait plus d'un an na NBA te, mais na sur na sur mikolo tozongeli tokobetaka na zamba parce que ah toi na biso tranquille. Ah ah toza biso tranquille moto déranger biso te. Papa Rolls va dire ça bato, remixer bato. Et puis nangi na na souligner Dodé Mbenza Tripoli, la mode a changé. Bazui 8e cote, mais ba comprendre ka te que toza pena présidentiable et puis toza valable attaquer les taureaux à domicile. Donc voilà quoi. Wana donc tokoko bosana ngo te. Mais eloko na olinga na loba mingi mingi oyo bato fo bakanga bayebake musique na biso eza menacée. Bato oyo baza koboya musique ebeta baza déjà un baza na âge ya retraite ya kokende ba concert la plupart. So botali bango ba na âge ya retraite, ba na elongi ya kokota concert te, po soki ataneli tongo na libanda elongi ne ekoteba, ayebi yango. Donc ezali makambo ezo concerner yo te. Et puis deuxième truc, omoni ba ba menace oyo tozozwa pa ba ya ba voisin, bato mingi baomona ngo neti eza ba blague. Koffi alinga azala le premier africain oyo alinga akota Afrique na U Arena. Titre wana lelo soki lobi mewe abeti ekomi ba ivoirien. Donc bolinga bolinga te ekoma mewe. Ozo comprendre? Mais ce que na intérêt ya banani? Bato wana balobi yo non, tozo sakana. Il faut bakanga eloko oyo. Kokende na mbuta lombi, komela 3 formules, kolia bakamundele eza kosakana te. Ozoka musique ezobeta makasi olobi yo te bazosakana. Bon, yo sikoyo moto okendaka te na ba concert. Tu peux me dire quels sont tes loisirs? Milangwa eza loisir te. Po bango babi yo culture. Bon, à part musique congolaise, so olingo solola mutu na étranger, eloko nini oko présenter? Tuna ba combattant na ta tableau moko ya africain ya ba congolais kombo nango nini? Ate keko moko oyo eza na musée, akoyebisa c'est nous parce que solobi mutu aza arabe abino, moi je viens là où il y a des pyramides. Mutu toyebi ke auti Égypte. Biso Congo soki olingo expliquer koza congolais, tu vas dire seulement tu connais Koffi, tu connais Fally, tu connais Papa Wemba. Soki ayebi biloko bato wana nyonso tout te, ozongeli ye na tu connais Ndombolo. Ndombolo e tin, tin, tin. Ils ont jamais demandé tu connais Boketshu. Tu, ou on va demander tu connais non. Culture bango balobaka, bayebisa so culture nini ba présentaka na ba étranger, po toza na étranger. Na quand tu échanges culture culturelle, ba memaka eloko nini ba changeaka po balakisaka bango baza ba congolais. Po damage na ndimi te. Na mona na ba mindele ba olia na restaurant congolais te. Merci. Merci, merci. Deuxième émission eza Papa Rolls déjà aza aza inta bokanga zambo bokanga design oyo tobando yakaka so likambo eza tobando yakaka po naisaka bino Papa Rolls aza parmi ba vie na ngai ya presse oyo batiaka bénédiction ayesenga mige ayesenga mige omoni nde okutani na nga boye natie yo loboko okokanga mboka oyo maloba na yo ezokokisama moke moke. Bénédiction opesanga na conférence de presse ya Fabrigaz wana asali 3 jours na poto, opesanga opportunité obi te nde toza mige mige nde mais lelo. Par la grâce de Dieu, tozomeka kocroche poto malin malin, mais aza vie na nga pena parmi ba vie na nga na ndenge ya presse. Yoka sikoyo. Mabanga ve to Yokela omona deuxième ye play nalo. ali. Omoni Mige, eh, Mige Nyema ye bato mosusu bawata baseka. Oyebi bato mosusu bayebisa nga babi yo petit na yo Mige Nyema niveau abomi yo. Na obomu wapi? Oye nafandi bolabi ah oyo ba voice ou bien eza ba niveau abomi yo. Nayebi te mokonto okutana na Mige na oexplike Na obomu wapi? Babi oyo azoboma ngai. Na obomu sikoyo wapi? Yango na ngai nesaka boye. Na radio obi wapi? Te, nayebi te, babeka Ah, obomi ngai. wana masolo Mais ba Congolais. lokola sikoyo omoni ke- yango ngai ngai sikoyo yo okoma sikoyo grand. Po ocomprendre ke omoni ndenge yo olobi o pire vie na yo, mais bato mo bayebisa yango ah, Mige abomi yo, peut-être baza na mposa baboma Mige. Ah, ouais. Yango sikoyo ngai nayebisi bango na miso na bango baomona Mige ye yo bomoni ke Mige soki abomaki ngai mbala nsima ozonga suta ya koboma Et nga puis, et puis moto na bomi mpona yambo boye oyo oyo ba 15e fois nazobenga oyo tosala ba rendez-vous, naobenga tosala ba rendez-vous, tosala ba contretemps. Donc oyo aza vie na nga mpona masolo bazairo babetaka Mais soki bameli. So bameli omoni sikoyo yango na biso komela eza loisir te, komela eza loisir te. Bato wana tu oyo ba bacombattant tolingi tomona baloisir na bango nini basala na poto. Mais fe efandisa bato parce que deuxième bord eza nabi ke eloko oyo baretour oya nango ya luka. Chacho Pipo de Madrid, Tito de Verano, Kolo Imbondero na Madrid, bato tu bokendaka kuna, président nanga Pressé Binks El Dinero, nabosani yo te. Jimmy Chimanga Porte Et de Chapelle. puis Jimmy Chimanga Porte de la Chapelle, olingi okende Bruxelles, ozala na wifi, ozala posé, osentir ke car ata bapente mokinza mais parfait ezodomine po keba na bacovoiturage mosusu, chauffeur nango mama na monta monzaki oyebi lia funa supu, lia funa supu. Nayebisi yo. Oza comprendre, ayebi mutu wana. Ah. Ayebi Kolo mutu. Munzaki. Kolo munzaki, soki okoti na covoiturage na ye osambwe, donc yo okozonga osali sante libumu evimbi, keba. Donc mingimingi Jimmy Chimanga. Chimanga Porte de Chapelle. Porte de la Chapelle, ok, Bruxelles posé. Nabosani te Dode Mbenza Tripoli, la mode a changé wana London, leki ya nani ya Sele Profa. Kisimbi premier, donc na ndenge ya London. Et puis na ndenge ya London nabosani te Petrone Petroni Kabel, mama présidente, et puis mama Mapasa, Viki Mbui Kabibi Kabibi Mosiesie, nabosani te wana London na posé bango. Et puis na Bruxelles Tigana Zureta, Tigana Zureta, Bruxelles appelle Paris, bakolata rock, bakoyoka rock, bakobina rock. Motuni nga makambo ya mouvement te. Po nga mpe plein tobeta Olympia. Mouvement toza na studio lobi, lobi toza na lobi studio. Oya so na studio. Mais lobi Bon. Lobi na na studio. Toza na Olympia, nga mpe nazwa annonce toza na Porte de la Chapelle, olingi oke Bruxelles, mais avant nano akumba fo alongola bastress, esala baphysique, esala bapepe oyo nga mona obata. Ola, ola, ola. Journée sans travail. Journée sans travail. Kaka ya détente. GDG. You. Asuki. Hola, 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 hola. Hola, hola, hola. Hola, hola. Ai. Mpona longola ye. Ai, ake mosika. Yo eske tokotala nayaka pembeni oyo na match ya matata wa. Ai, nakilwa. Takas Chitunga.